voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na actualité. la voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh yango yo eh. Voilà, merci à vous tous. Vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur la voix du peuple. Un grand merci à abonnés fidèles, na biso bato ba commentaka, surtout ba vidéo na biso et puis bato ba partager ça la biso énormément bien mais émission lelo na rozala vraiment na besoin ya ba remarque, ba reproche na bino yango sala ke to meka kobongisa mosala comme il faut nde na annoncaki bino ke toza na tribunal. Na tribunal tolobelaka nyonso. Je pense que touti kokota année ya sika, tolinga tosala mpe bilan ya année 2021 lelo ensemble avec Mbuta Likasu et puis aussi na Vincent Chiluizi bakopesa baavis na bango. Merci surtout à Daryl derrière la caméra. Un grand merci aussi à Dada Olungo na Suisse mpo nga nabengaka ye mama sociale. Merci aussi à ya Laurent Sokoko, ya Laurent Sokoko na Dublin na Irlande wana motema elle chante. Je pense que nazanga moko te. Daryl derrière la caméra, soki ofongola biso déjà là. Bonjour à Vincent Chiluizi. Bonne année Kerit, bonne année na ba abonnés nyonso bakotala biso et bonne année na Mbuta Likasu et bonne année na notre boss Tanguy Brice Lulendo. En tout cas, meilleur vœu mon vœu, na message aujourd'hui otindaki, on est ensemble donc année kitoko. Voilà, Mbuta déjà là, bonjour. Ouais, bonjour Kerit, bonjour na bandeko tout, bonne année na bino. Bonne année na boss Tanguy Brice Lulendo qui est le seul Congolais ami de Bill Gates. Motema ma Fefe Fanzu en vacances quelque part. Donc na PC ba bonne année en tout cas les malamu le boss Tanguy Brice Lulendo de cœur avec nous quoi. Na CPL Makasi et puis na groupe LTB Mobimba, bâti service, bâti fluide, bâti rénove, bâti énergie et puis ba location mituka talo. Bonne année lisusu na boss Bijou Pirate déjà na kati ya Kinshasa, ouragan na kati ya Kinshasa et puis bonne année na Jean-David Kiambote mokonzi ya Coca-Cola, bonne année na Placide Ebio restaurant business class VIP et puis bonne année, bonne année, bonne année na bino nyonso, surtout na tous pepele ya Mbetolo motema maye Emily Nzemba. Bon, so nakoleka na basommaire vite fait nde tosalaka. Voilà, vite fait, mais Mbuta nga na rappelé eloko moko, bato babenga tellement trop, balobi ozopesa basommaire très bien, mais eza na baartiste musicien mosusu ozotanga komona bango te. Exemple lokola Celeo Scram auta kobimisa single na ye, balobi oza na problème na Celeo ou quoi, album na ye, oza na problème na Celeo ou quoi. Vincent tanga yango na sommaire, ngai te, na hypocrite te. Ah bon, d'accord, nga na otangela. C'est un garçon vraiment, je l'aimais beaucoup, mais nalingaka esu te. Ah, ok. C'est un ingrat total dans sa vie. Donc basommaire na bitangela yango ye moko na babiloko na ye bien na biloko ya bato mosusu bakosala, mais nga na kotanga yango te. Merci Parce qu'il beaucoup. existe aussi na bamédia moto mosusu mpe asalaka chronique mpona bato tout to asalaka service ya bato tout, mais quand il y a quelqu'un qui lui manque du respect permanent, ere moko mpe basotaka bango. C'est normal. Donc, neti nga mpena naa na ntina nango te. Soki Vincent, c'est bon, nga mpena na kosala yango, je ne suis pas hypocrite moi. D'accord, je pense que tokoki évoluer na biso, Mbuta Likasu. Voilà. Toleka na basommaire, ekosala vraiment bien. Déjà page noire, donc page noire, notre Véri Vakalimasi, donc oyo bana obenga Mongali na film à La vie est belle, le garçon le plus doux oyo inspira bajeune kozala doux envers basi à travers film à La vie est belle, auta otika biso. Namona ye mpe na La voix du peuple ya eu des émissions oyo balobelaki, mais sauf que ntango biso tosalaka tribunal ya suka nde un jour oyo akufaki. Donc précédemment touta omona ve na biso Shaba oyo aparticipa mpe na kati ya La vie est belle, oyo Vincent asitaka mpe par exemple baexemple na bakombo atangaka mpe ve na biso Riva Kalimasi sans kayeba ke na quelques jours ye mpa otika biso. Donc nos condoléances les plus sincères na famille biologique na ye et vraiment toza apprécié biso kaka, parce qu'il y aura personne na monde oyo oyo akoatteindre ndenge Vincent alobaki ntina ba 2120 moto azala. Donc biso tu tokokende moto na moto na tour na ye e Nzambe nde mokonzi ya nyonso. Donc paix à son âme. Papa chéri JB Mpiana, le souverain Binadama, nous donne rendez-vous le dimanche 16 janvier 2022 au village Ntemba. Encore une fois, papa chéri akotondisa village Ntemba na bobo mesano. Parce que ye pena nde expert ya kotondisa village chez Ntemba wana ndenge pena esengeli. Donc le 16 janvier, bato tout bako se retrouver wana pour la grand conseil ya surnommant show de nouvel an et vive 2022. Donc boya bosepela na papa chéri elongo na BCBG mobimba. Mais entre temps, il y a eu disons une nouvelle un peu nakobenga yango fake news oyo ebimaki ke le 4 janvier balle de match ezobima. Bamentionne mpe komba ya Roger Ngandu na se, me natuna ye Roger Ngandu, alobaki ayebi source ya information wana te. Donc bafans ya BCBG, en tout cas ezalaki nango fake news. Bozela, bakocommuniquer bino na 2022 awa date oyo balle de match ekobima. Innoss'B s'est produit aujourd'hui le 6 janvier. Soki émission ekota lelo, donc Innoss'B s'est produit ce soir le 6 janvier na festival Dari en N'Djamena. Donc c'est pour la première fois Innoss akende Tchad, ezala lelo, ezosala biso plaisir. Bamusicien na biso bazocontinue kobima et Innoss, il est parmi les trois, si pas cité les cinq, mais parmi les trois artistes congolais oyo bazobeta trop libanda ya mboka, donc libanda ya RDC, plus précisément na intérieur Afrique. Donc Innoss'B, félicitations. Eza concert oyo oza 5000 francs et puis VIP 10 000 francs. Eza festival, mais quand même aza retenu, donc c'est une grande chose pour l'artiste na biso. Et la chanson Naomi Campbell, donc Naomi Campbell, continue de faire son chemin et puis très bien accueilli par le public. Bazosepela nango plus que Mortel 6 même. Donc tolanda nzembo wana avec attentive, tokota, totala, omonaka eza mpenza Afro Congo. Innoss alobelaka trop te, ake plus na style mosusu na Naomi Campbell wana. Donc plein succès na titre wana. Et puis nzembo ya Mortel 06 oyo ya générique euti koatteindre 1 million de vues. Félicitations à Innoss, après 6 jours, je crois, ya sorti nango. Selon les infos concernant le rapatriement du corps du général Defao, toyokaki ke gouvernement badécidaki eya lelo le 6 janvier na Kinshasa. Je crois il y a une délégation déjà oyo eza kuna na Cameroun, à l'occurrence même leki avie Chirac Lulendo, baza kuna mpo barapatrie corps. Mais toyebi mpenza précision exactement te, tokoyeba yango prochainement, peut-être tokocommuniquer ou bien tokotala soki ekokóma lelo to ekokóma lobi. Les images circulent où le président Chop Chop a expliqué même la cause, la vraie cause ya mort ya Defao. Je crois Vincent, na tribunal passé, to annonçaki yango te, batielaki bino na cadre ya surprise po bomona ndenge makambo elekaki. Président Chop Chop, c'est notre promoteur, parmi bagrand précurseur ya musique congolaise na Cameroun. Président Chop Chop, nasi boyokaka babwaka nkombo na ye, ye mpe abetisanga kuna na 2004 na baduk sanga na ba DJ Jacob. Ye nde apesaki vraie version ya liwa mpenza ya général Defao, parce que il était là. Donc merci. Et puis toyoki nzembo ya Kabose, toyoki nzembo ya Montana mpona hommage, et puis nzembo ya Jimmy Lito nde etike nga mwa moke, parce que ye ayimitaka Kester, bato basala même featuring moko na V9, mais façon à honorer vie na chant. En tout cas boyoka, bokota, boyoka Drapeau en berne, boyoka nzembo wana Jimmy Lito abimisi mpona hommage à Defao. Vraiment, Kester est vivant dans lui. Et puis pour passer dans l'autre information, Roga Roga, l'homme de Bokoko, des nouvelles dates s'annoncent encore. Les 2 février et le 3 février, Roga Roga et tout son groupe seront à Goma. Voilà festival Amani oyo bomesana komona. Azala na Goma, après Goma ozala na Kigali, après Kigali ozala na Ouaga, après Bobo Dioulasso, après N'Djamena, après wana Lagos et pour finir à Abuja. Et pour la moi curiosité, vidéo moko ezocircule, tolobela yango na kati awa. Le président actuel de la Guinée Conakry, Mamadi Doumbouya, azobina nzembo bokoko na babonana awa. Je crois image mpe bozomona yango. Robino Mundibu nous donne rendez-vous le 16 janvier au club Millionnaire. Ça, c'est pour fêter ses 10 ans. Plein succès à Robinio. Bato basekaki sekaki eke alela barep abetaka te, baclôturele biso ande na baest. Et puis na janvier awa azodébute na Millionnaire. Fally Ipupa Aigle nous donne rendez-vous au Cameroun demain le 7 janvier à 18h à Canal Olympia. Ça, c'est à Douala. Et puis le 8 janvier, à partir de 18h, na Palais des Sports. Et puis le 9 janvier, il va prester comme invité spécial à la cérémonie de l'ouverture ya Cannes. Donc ye dans Arabie sur la cérémonie d'ouverture à Cannes comme invité akobeta ezala bongo le 9. Les images circulent sur les réseaux sociaux, excusez, concernant polémique wana kaka bomonaki oyo bazolobela makambo Fally abetaki na Sini. Émission moko ebimaki etere bato, esalamaki na télévision moko de la place à Côte d'Ivoire, Show Buzz. Oyo balingi bamona na réseaux sociaux bakomona. Donc on a juste accentué pour savoir qu'est-ce qui se passe dans la toile. En passant aussi, on a menacé de mort, toyebi te mpona nini. Détail na oyo na kati émission. Moïse Mbiye, à part Zénith le 19 février, il va se produire na salle oyo Fabregas alingaka koproduire eloko ya makambo babengaka yango Double Mixte, eza na Lyon. Batie date na ye le 16 février, le 26 février. Donc le 19 na Zénith et le 26 février na salle Double Mixte na Lyon, place Fabregas arataki kobeta. L'album de Gaz Mawete aussi en cours, donc je crois déjà lala ekobima, parce que ye mena na Inos ekendaka bien te. Et pour terminer, Awilo Longomba, le film Life to Regret sort le 19 février à Londres. Donc je crois bozomona mwa baillustration. Donc ezobima officiellement le 19 février na Londres. Plein succès à Awilo na monde ya cinéma. Il a osé et c'est bien. Tout le monde va accueillir le film na motema ofongwama. Merci Kerit, à vous l'antenne. Voilà, merci beaucoup à Moutalukas, bonne année aussi à Dada Olungu, merci aussi à Kalo Boutique, Komba Swag, Charge Yamboka. On a invité Vincent Tunisie. Je pense que l'Europe est dérangé trop, hein, à faire jet privé. Jet privé, c'est jet privé. Ces derniers temps, Moutoutou a remis un jet privé, jet privé. Mais on a évité. Différence ni ou soit analyse ni yo sali na bateau tout va gagner la jet privé, jet privé. Wapi jet privé ya solo, to jet privé ya lokuta. To mais ko expliquer biso jet privé za rana ndenge. Atukoyebi na Congo to réseaux sociaux eyeli biso tellement ekomi place ya bato bakoma kose distraire, bakoma kose détendre, c'est-à-dire basujet biso ekoma kozala, ekoma kobima, osentir kaka sujet oyo omona kaka katikati. Donc motu eza te, makolo ya te. Ezala jet privé, ezala avion, biso nyonso tomataka oyo papa, eza kaka moyen de transport ezopermettre moto alongwa na mboka X, akoma akende na Y. Toyeba te bapolémique yango soki ozowuta wapi. Ce que nous nous retenons, c'est que pour nga personnellement, tobaki 2021 ezalaki année moko oyo tosentir que avec le paiement, tous nos artistes ont fait l'effort. Tomoni mpena ke non, mwa koningana eza, bamusicien bazobima, bazokota, bazobima, bazokota, parce que likambo ya jet privé, toloba yango, jet privé normalement eza eloko, soki nabosani te, eza eloko, eza eloko oyo econtenaka pas plus de 10 personnes. Donc so déjà eloko, à moins ke nabosana, mais nayebi ke jet privé eza eloko econtenaka pas plus de 10 personnes. So otali na confort na wana, ezala na kati, eza eloko ya bato ebele te, eza eloko moko boye. So otali kaka kati na yango, mais déjà mais il y a une différence entre ba, soki bafrétele bino avion, omoni esa kopesa exemple, année passée, si je me trompe pas, tomonaki Ferre Gola na Werrason batindela, bafrételaki bango avion, otaki Guinée, eye kozwa bango na Kinshasa awa mpe mema bango na Guinée kuna. Ozo comprendre, wana eza bafrété, wana eza avion bafrété. Ekozala ata boza, ata bino na orchestre boza na bino 25, eke avion wana eza na 40 place, to eza na 100 place, to eza na 200 place. L'essentiel, bango baotala nombre te, eza bino kaka nde batindeli avion. Mais wana eza jet privé te. Jet privé, na préciser, à moins que je me trompe, eza eloko ya ba 10 personnes, soki ebele, eza eloko moko ya bato ebele te. Donc le position nakopesaka, mais dans tout ça, je trouve pas vraiment de l'intérêt na eloko yango. Soki bato bazosala yango na esprit ya koconcurrencer ya soki bamusicien, soki bamusicien bazosala yango na idée ya kosekela baninga, ah, wana etali bango. Wana etali bango. Mais oyo ngai nayebi, neti mikolo bato namoni mpena bazwaki jet na mboka na biso, eza Innoss'B ndenge auti kokende Cameroun, eza Fally Ipupa ndenge auti kokende mpe mboka moko Zambie. Donc bamission ngai namoni bazwi bajet bango wana, mais le reste en tout cas eza baavion bafrételaki bango mpo bakende. Et puis oninga mpe Héritier mpe na eleki, ezalaki avion normal, hein. Voilà. Donc mais bamusicien oyo bamati jet na sukasuka, en tout cas eza Fally na Na Innoss'B, le reste bafretelaki bango baavion. Ah bon. Mais elenge ezaki bakendaki kosala mosala. Mosala, oui, oui. To banaliser, eza kaka moyen de transport ezopermettre bakende esika oyo balingi. Ah bon, Mbuta, Voilà. ya kobakisa ezali sur Ngai, mpo na nga, soki mpena bato balingi babeta tolo bien, il faut nde artiste na bango akóma koposséder jet ya ye moko. Mais jusque là, lokola bazolouer bango, eza kaka neti balouer motu taxi express mpo akebeta concert na Maluku. Donc c'est normal, baotala niveau ya motu, bajauge yo, batali mpe ndenge nini est ce que bakoperdre ou pas. S'il s'agit balouer yo, balouer yo. Ekendaka mpe na ndenge ya rentabilité ya artiste. Soki oza trop rentable te, producteur bakobanga enaki elouer yo jet, mbongo kutu nazoyeba te soki ekozonga na cachet oseki ya ebele ebele, akozwa ne mpe te. Mais soki ayebi ke oza rentable, akozwila yo jet, ayebi ke akoperdre vraiment te. Parce que artiste, mpo bazwila yo jet, même Maître Gims aloba yango, il faut vraiment ozala rentable. Là vraiment bakolouer yo jet to yo moko na baplaisir na yo. Soki oza na mbongo no ebele, oza na barevenu oyo ekodéranger yo te, soki olouer jet. Misu mpe balouaka na bango na ndenge na ye moko, aboyi nde kosangana na bato na avion, alouer na ye jet na ye, ememi ye place akobeta selon ndenge bafuteli ye na contrat na ye. E mingimingi baaméricain bazalaka na bajet na bango, mais des fois aussi mpona pour éviter ya kosangana na bato na bafirst class, na baavion normal, ebele mpe balouelaka bango to bamisu mpe balouaka bango. Donc ça dépend ya ndenge nini bazozwila yango pa producteur, quoi. Ok. Voilà. Voilà, affaire piaka ya concert ya Fally Ipupa, makambo elobami tellement ebele. Façon Tuluzi, il y a des gens oyo balobi Fally Ipupa ayebaki ke concert wana eza concert privé, bato bakokota na bango te, akosala piaka. Et pourquoi atiaki yango na badate na ye oyo bapubliaki? Bon, neti nga na calendrier namonaka basili wana, namonaka Num Hotel, namonaka biloko yango na calendrier. Mais après temps moko boye, naya komona kaka na calendrier yango, me balongolaka basili, balongolaki banum hotel, namonaka batiaki Benin, trois dates, moko de 31 ezalaki na Cotonou, le premier mpe le 2. Mais après ntango badate, ntango akuti bazambie, ake Côte d'Ivoire, pendant abeti Côte d'Ivoire, namonaki baannuler Benin, baannuler Benin à cause ya makambo ya bacovid oyo. Mais toyei komona 2 jours, donc un jour avant abeta na Sini, baannonce ya Sini lisusu. Après tomoni oyo eleki wana, et puis lobi nango akebeta na ouverture ya Num Hotel. Eza babiloko peut-être ndenge azalaki wana comme kige na ye ekomaki neti Côte d'Ivoire mpona kozela bapays mosusu akende mpe kozela neti Cameroun. Peut-être amonaki calendrier eza nango vide, basollicite nga, bapesi nga mbongo na nga, pourquoi pas nabeta? Akobeta na ye, eza interdit te. Et surtout eza baconcert privé, il n'a rien à perdre. Eloko ezalaka nde okobanga koperdre soki eza baconcert à guichet ouvert, là okobanga mwa moke. Mais soki eza nango concert privé, en tout cas ezalaka mpena na inquiétude te. Nga namona bamusicien na biso ebele na mboka oyo, même nga mpe nabeta concert privé pa Mutombo Dikembe na Ipen, mpa na ye kuna nabeta baconcert privé, baévénement ba Jean Marie Bolato, ba banini ebele ebele. Oza na inquiétude te, yo bapesi yo mbongo na yo, oke kaka koprester. Donc le reste etali bango, bango nde baoyeba mbongo bapie yo, baperdre yango to basali sentiment na bango. Donc c'est comme ça, quoi. Nayebi te, Vincent, ya kobakisa sur yango? Ya kobakisa sur yango eza que personnellement mpo na ngai, bamusicien na biso baza un peu distrait. Bamusicien na biso, motema ya na baka motema mabe envers moninga ne musicien ekomi komata tellement ke bango kobosana na baintérêt na bango commun. Nao s'expliquer. Nigeria eza mboka oyo musique ebetamaka makasi. Okotangela ngai année oyo, depuis tobandi 2021 oyo tobandaki yango janvier ti décembre, okotangela ngai musicien nde akenda kobeta ke azwi mpena copie ya production na Nigeria? Musicien congolais? Je pense pas, il faut réfléchir. 2000, 2000, 2000, 2021. 2021, oui. Musicien congolais akebeta na Nigeria? Oui. Nani? Ve na yo abeta kuna. Abeti mpena na kati ya salle? Oui, abetaki, ezalaki concert privé, hein. Te, ngai naobeta masolo ya concert privé te. Naobeta mpena ndenge bafali bakenda kobeta na basofie hotel, bakendaka mpena, c'est-à-dire nde babetaka mpena, ozo comprendre? Wane oyo, peut-être nabosani mo moke, mais Il y a eu des artistes oyo bakendaki mpe Nigeria. Mbuta, Ane peut-être oyo nayebi te. Peut-être Mais je obosani. sais qu'il y a des artistes bakendaki Nigeria. Peut-être obosani. Donc non, ane oyo te. Ah. Na englobé. Nabi me namona baartiste na biso. Baartiste na biso bakenda Nigeria bazali. Toloba 2021. Koffi Olomide, Fally Ipupa, Werrason, oyo nga nayebi. Et puis bakenda yango, et puis bakenda yango, faut tala sikoyo ba nombre de fois bakenda par rapport à bapays mosusu batambola en Afrique. Aujourd'hui, nous sommes en train d'assister à la xénophobie musicale na Côte d'Ivoire. C'est-à-dire quoi? Lelo bamusicien ivoirien bazosala nyonso pour que musique ya Congo esila na mboka na bango. Moi, j'ai appris une histoire. Garçon oyo de Bordeaux, musicien de Bordeaux, les gens pensent que de Bordeaux on est d'autres falobaki oyo te, nalandi ka makambo oyo bamusicien ya Congo basaka Fally. Non, de Bordeaux n'est pas content ya bamusicien congolais na mboka na bango. On m'a appris, akende na boîte de nuit moko boye. Ntango akoti na boîte de nuit wana, avant prester, azwi micro, alobi: "Pas de musique congolaise dans cette boîte." Apesi mot d'ordre. Apesi mot d'ordre: pas de musique congolaise na kati ya boîte oyo. Alors abosanaki bamusicien moko ya orchestre ya orchestre, bamusicien ya orchestre na biso moko bazalaki mpe wana. Bango mpe batiaki bango na liste, baya koprester à la même jour wana. Ozo comprendre? Nayebi to soki ozomona niveau eloko oyebi makambo Ferre Gola asibisaka na Côte d'Ivoire, eza makambo oyo toomona oyo. C'est-à-dire que Ferre Gola, mokolo fa beta tie libaya, bamusicien nigéria, bamusicien ivoirien baketya libaya kaka na ngambo. Kasi basali yango so na Mwanza te. Na Mwanza, ye azobeta concert kaka na place concert ezali, boîte de nuit eza liboso wana, donc kaka na même place. Donc faut leka porte à concert nde oke na boîte de nuit, mais les gens allaient à la boîte. C'est-à-dire lelo bamusicien biso baokanisa soki par exemple, soi-disant, parce que oyo a Fally, comme on a déjà tout expliqué, je pense que mpona dossier ya concert ya Fally, on a tozonga su te, parce que basi badémontre yango ke eza oyo bato bando okanisa te. Ezali concert moko privé ya bato oyo babengisaki Fally, oyo bazalaki na posa te ya bato baya 10 000, 20 000 te. C'est-à-dire kolo eloko wana arelançaki eloko na ye, alors il a invité ces gens. Mais na bato balingi barejoindre biso, batie montant moko boye, donc bato bana posa te ko bato batonda ebele place. Et puis normalement, c'est que moi j'ai appris, eloko wana Fally même mpe betama wana, Fally betama na kati ya salle moko ezali mpe kaka na sainte wana. Soki bamonaki salle yango ezala mokie mwa moluke, nde babimaki libanda, bacréer kaka podium, nde bacréaki wana. Donc ça déjà, c'est un faux débat, parce que soki Fally obeta masolo, par exemple ya mpiaka ya Fally, Fally obeta masolo ya Sophie Hotel, ocomprendre? To ya badifférents concerts oyo abetanaki mosika te. Le samedi oyo abetaki place wana, le lendemain nango abeti na place moko boye, il y avait place wana ezalaki ya 100 personnes. Et 100 personnes wana, so oke na batable, okuta par exemple na ndenge akino, okuta pena par exemple Patrick Tshisekedi. Réservation. Okoka pena Germaine Kabila, okoka pena Abed Achou, par exemple Eric Mandala. C'est-à-dire omona na chaque table batie na bakombo, et puis omona bakombo ya bape. Tala, concert ezaka ya 100 personnes, parce que oyebisanga mpo moto akota concert ana kombe. Lelo biso faut tozala fier ya musicien, ya bamusicien na biso. Et puis bango na bango bamusicien batika kosemokane na libongo na lingala, batika kosemokane, parce que oyo Fally, oyo bazolinga bafaire subir Fally na Côte d'Ivoire to na bapays mosusu, eza yango bakofaire subir bamusicien na biso nyonso baloke bamboka wana, parce que bango baza content te. Nakende na Côte d'Ivoire, omona patengelanga musicien nini oyo ya Côte d'Ivoire aye kobeta awa na ne oyo 2021, bacachet to na bacachet oyo Fally abeti na mboka na bango. Et ils sont pas contents et ils cherchent maintenant de tous les moyens comment ils peuvent détruire la musique congolaise na mboka na bango. Mais danger yango eza nini? Mais danger nango eza ke soki econtinue boye, papa, nabeti lo exemple ya Nigeria ti lelo. Nigeria kuna baa na bastar na bango ya danger. Ndeko na biso oyo bar na bango tobeta na Accor Arena, yebisaka bane batondaki kuna. Bango na bango Banigeria baa nao makasi nano na musique na bango. À force de faire ça, omona baproduction mpe ekokita po déjà awa na Kinshasa musique, baconcert ezalaka nango te. Toloba c'est vérité, baconcert eza ya bamoko moko moko. Et puis baconcert mi toyebi ndenge ebetamaka. Koyeba mpenaka musicien moko congolais ase retrouvaka na baconcert abetaka na Kinshasa awa, lokuta. Toyebi ndenge musique efonctionnaka lelo. Mwa batournée africaine wana, mwa te, mais batournée africaine wana ezoaider bamusicien na biso bayeba mpe kosubvenir na babesoin na bango, parce que lelo bavente ya babiloko wana ekomi ekoma mwa mpasi. Maintenant soki lelo nga mpo na nga na bamusicien fe baza na esprit moko ya solidarité, bamusicien congolais baza na esprit moko ya solidarité ya makambo ezongi ekomela bango libanda, parce que musicien ntango ayobeta libanda, ntango asengi cachet na ye, ayebi valeur na ye, ayebi ce qu'il faut, ce qu'il vaut. Alors soki likambo oyo boye ezoleka, bamarke wana ekomi koréjouir bino bamusicien congolais, se bocomprendre bongo bosala te. Si, si. Parce que ntango baattaquer Fally, yebake baattaquer Ferre, baattaquer Héritier, baattaquer Innoss'B, parce que oyo basali na Fally na Côte d'Ivoire, yo mpe Héritier, yo mpe Ferre to yo mpe Innoss'B, bakosala yo yango, peut-être plus pire que yango. Napesi exemple, makambo ya Ferre esalamaki na moment, na moment oyo Fally bayaki, bamaître Gims bayaki nano avant, babeti beti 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 pendant que bamusicien cameroun, ivoirien bavandi, babetela, basala ba 5000 place, ba 3000 place, alors que bango bazobeta baplace moko ya minene minene, bakotisa bala. Sikoyo moto ayeko sibi makambo wana eleki. Ntango Ferre ayeba bi mpena abi donc te jo mpena, donc fo eyaki oyo ezalaki combat. Ferre asibisaki, eyaki combat mpena no, donc toboycotter musique congolaise na mboka na biso awa. Sikoyo qu'est-ce que nos musiciens gagnent dans tout ça? Eza eloko oyo, en tout cas na bachroniqueur oyo bazosala yango baémission mpona kose réjouir na likambo oyo, nano eza nano ndenge bao baoloba te, bokamwisanga. Il faut tobet, il faut tolobela likambo, faut totelemela yango, parce que tomona yango, bamusicien balibanda le ata bayaka bamoko moko, meme bayaka, bazalaka bien akei na mboka na biso. Nano yoka te musicien moko ti libanda ye, musicien moko congolais ye otelemela concert na ye, koloba o te, basala boye mpona nini, basala boye mpona nini. Biso mpo retour, faut, il faut bamusicien biso bapesa même message libanda. Oui, oui. En tout cas bamusicien, nga napesi kaka message, bamusicien na danger oyo oyo ezokóma na biso eza très dangereux, parce que dans l'avenir, soki j'avais appris même na Cameroun, hein, musicien onani oyo atombola miso ekomaka pembe boye, kominaka ata kobela mpe dernièrement, ténor, atelemelaka mpe Fally. Mais ye wana mpe amataki na podium, aFally kaka na baneo, kaka na podium aFally, bakumisi kumisi ye wana. Tosala très attention, c'est un danger. Xénophobie musicale congolaise ezokota na bapays africaine, eza l'intérêt te ya bino bamusicien, il faut otelemela yango. Mais idée nini okopesa na baartiste musicien? Comment ba se comporter? Comment bazala mobiliser? Comment bazala soudé pour que to tolonga makambo te? En fait, eloko ya liboso nanu, bato bazalaka zingazinga na bango, bayebaka nini oyo alobaka ya kocommuniquer na télévision. Soki toFally oyo aza aimé na, mpo soki Fally azalaki aimé te, na campagne oyo basalelaka Fally na bacôte d'Ivoire, bato balinga baya te. Na pe soki exemple ya Debordo, akotisaka ata boîte, alobi musique congolaise ebeta na boîte oyo te. Oyebi, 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 oyebi danger nango, oyebi danger eloko azosala wana. Mais soki otanga kutu, malgré tout ça, mais Fally akende asalaka bacarton. Ebongo bamusicien na biso nano tozolinga nanu babimisa mitu na Afrique, po baFally, baKoffi balonga déjà. Tozala sincère, basi balonga mitema ya bato wana, ekenda bandenge moko boye. Ata bosali ndenge nini, bato bakoya kaka. Mais oyo tozoluka nao balonga, boni boni na bango, c'est ça. Voilà, Mbuta Likasu, yango bakisa sur yango, s'il faut bakisa quelque chose. Bon, nga nakolobaka boye, déjà nanu côté boycott ebandi lelo te. Bato mosusu nde bamwa kidimba, peut-être baotala biso, ebandi kala. Moni Côte d'Ivoire wana, baza nde bafanatique ya musique congolaise avant nanu, après bafanatique ya zouglou. Donc musique congolaise ezo influencé nanu une grande partie ya Afrique ti lelo, bien que vent mosusu eya. Côte d'Ivoire déjà tokomi na ba près de 15 ans oyo toza boycotter, mais esimbaka te, parce que la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Ngai mélomane, nalingi nanga musique yo, ata osali mauvais discours, ngai na équipe nga na nini. Mais boycottage wana mpe eza mpe na kati ya kimia entre biso na biso, oyebi yango te. Bango ezoleka na réseaux sociaux, eza oyo baivoirien basala biso déjà te, mais awa sikoyo tosala yango sikoyo entre biso, oza comprendre? Très bien. Eloko ya kosala eza te. La preuve, awa na Kine, soki otali mpena bien, okoti mpena baboîte to babar oyo babimonaka neti baza VIP, oyoka 80 musique étrangère, non, 60 musique étrangère te. Yokana, zela napesa statistique, pardon, pardon, napesa statistique. 60 musique étrangère, 30 musique na biso, mais ya rythme ya baétranger, et puis 10 musique pure oyo ya biso tokola nango, tobesana nango. Butala kati oyo te. Le premier, nakota boîte moko boye na terre, komona nango mpona marketing, kosala bango côté marketing te. Savais que nayaki na boule mpe ya boîte moko pene eyebani, bamise mpe bakendaka kobeta baconcert, donc eza mpena boîte ya danger. Mais obike na koti na boîte wana, nangi na idée mpena navanda, nazwa mpe ta na ngai, nasepela, mais nasali pas plus de 45 minutes na boîte wana. Pourquoi? Banda nayaki, donc on dirait naa na, on dirait naa na Las Philippines. Vegas. Ondenge na New York. Obi na emo na bebe na ba serveur nga bi, mais c'est quoi ça? C'est dit bino pena et puis peut-être vandi na neti pe bango bi ero gêner pe bino te. Banda ba botia musique bo mata mutu moko na piste te. Mais bozo tia kaka car nga bi c'est plus de 45 minutes. Ata mission au Congo sa musique malonga te botia musique ne ah. Oh non, tobetaka na biso mais omoni omoni nga bomete omoni te. C'est un danger. Complexé. C'est un danger. Ba DJ mingi ba ba complexé. Et puis soki otali banzembo ya biso oyo ebinisaka na boîte makasi koleka, nakoinimere yango kaka libolongo bina libolongo libolongo bina libolongo kote mo baokitisa voi libolongo bina libolo wana wana na bapere baPDG bacompagnie voilà. Ma chérie, tu vois, ça c'est la musique. Nzoka garçon azalaki na Bunia, garçon azalaki na Bunia, oui, azalaka na Kine te, azalaki na Bunia, ayebi kutu teke nzembo nde erediaka bongo. Ntango aye kocomprendre, asali remix nango. Donc à part bor ezanga mbuma wani nde nga tobata na voiture ya vie Dide Kelokelo. Vie Dide Kelokelo, vie na nani ye mpena nde alingi aza parrain ya madame nanga ya mariage na biso, vie Dide Kelokelo. Donc kulutu ye bango babeta so bigongo avant tokoma babuta likaso. Donc tobandi banda na Mimoza ntina bureau na ye na kati ya car, nga nazotumbule kaka wana ye mona telefone nanga na tie libolongo bina libolongo na tuni veo mpo ani bapekisa yango tabi. Ah, biloko na bina baréseau sociaux asi ebimi déjà, boya opekisa nini? Bakotaka biso tiobote moko sikoyo. Bor ezanga mbuma wadiko wadiko kinzamvu ete bore, mais balakisi place mo balobi bêtise te, babi bor ezanga mbuma, fufu ezanga mbuma te. Donc babiloko ebele ebele toliaka eza wana mbuma te. Bon, enfin, je le salue quoi. Mais viens, ça va sévère, sauf que les réseaux sociaux ekomi kodevancer. Ntango bazodevancer, le temps censure epekisa ekomi bwa retard. Donc bato baa nango daya na batelefone, baenregistre déjà. Donc voilà, donc na baboîte lelo eza bongo. Et puis so otali mpena bien, Nigeria kaka nde ti lelo musique congolaise eyeleka su bien te. Donc depuis batelemela yango, période mpena ya bawenge ebimaka wana, bazaiko banini, ti lelo esimba eza ndenge mpe bango mo babimisa basuperstar, ezwa mpena le devant. Mais Côte d'Ivoire, Cameroun, omoni Cameroun, même ntango kaka nabimisa Position de tir, nakuta déjà basi baboycotte musique na biso. Ça fait combien d'années? Ça fait 23 ans banaka babimisa Position de tir, mais nakutaka déjà na Cameroun baboycotta musique na biso na baradio nationale na bango, na batélévision nationale na bango. C'était difficile oyoka nzembo ya congolais, mais na baradio privé yango moto ezodomine. Na baboîte, musique congolaise, DJ aza na choix te. Eza mpe ndenge moko na awa. Donc bango basepeli batiaka bango musique étrangère, biso batiaka pena te. Eza mpe neti na Côte d'Ivoire, batiaka mingi biso, baivoirien moins. Soki na baguinée, na babenin, partout kuna batiaka mingi biso, bamikolo mboka moins. Mais soki na Tanzanie, batiaka nanu batanzanien, après bacongolais baye koya après. Mais bacongolais yango banani na Tanzanie? C'est plus Fally kaka, Awilo Fally, Awilo Fally. Donc yango boni eza mpasi musicien azala na boya koloba wana, parce que oza na likambo ya koloba te. Babelobana oyo bazoconsommer yo, bango nde bafutaka mpo bakotala na concert de boycottage ezosimba te mpona bongo. Ah bon. Voilà, Mbuta Likasu, je pense que dans nazara vraiment na yo. Rencontre ya Fally Ipupa et Samuel Eto'o, je pense que lobi si bato ebele, il y a des gens balobi Fally Ipupa qui vont négocier pour que abeta na ouverture ya CAN lokola ami na ye Samuel Eto'o akomi na mwa poste moko wana, je pense qu'il y a privilégié pour que abeta na ouverture ya CAN. Nayebi te, Mbuta Likasu. Nalobi tokende siko na totika nanu polémique wana pembeni, tokende na réalité. Samuel Eto'o apona musicien moko asala ouverture ya CAN dimanche le 9. Mpo na yo, soki ozalaki yo Samuel Eto'o, nake kaka na équivoque wana, olingo mpona bina nani? Non, tuna ta personne. Parce que Samuel Eto'o d'abord aza na fanatique numéro 1 ya musique ya Congo. Même na badocumentaire nde soki otali, okutango fanatique ya musique ya Congo ya liwa. Siko aye kotala concert ya Fally na Sofitel na Hotel Ivoire. Aye kotala comme ami na ye azobeta, aye kotala, eza mbala liboso mpe te. Ba Drogba mpe bayaka, bato ebele bayaka. Siko soki a offrir Fally opportunité wana, parce que Fally akozala mpe na Cameroun déjà lelo, akozala wana, akobeta lobi le 7, nauti oloba ngo na sommaire, na Canal Olympia, akobeta le 8 na Palais de Congrès. Siko Fally aza déjà na Cameroun, icône et puis superstar, et puis eza na musicien camerounais moko te oyo akosala plus de buzz na ouverture koleka Fally. Selon yo, Samuel, Fally azwa nani? C'est juste le programme de Fally et coïncide que et se retrouver na temps wana ouverture ya Coupe du Monde, début ya Coupe du Monde et pardon, ya Coupe d'Afrique. Et puis ye mpe aza na tournée kuna, kutu tournée na ye eza ntina babafusam, si je me trompe pas. Donc aza wana na Cameroun ti azokende wana. Et événement ndenge wana esalami, superstar aza na mboka na bino, même Samuel Eto'o mwa se sentir mwa gêné soki abengisi abeta ouverture te. Donc c'est automatique, donc c'est normal. Namoni plan. Bon, faut comprendre, Kerit, yebako likambo, Fally ndenge aza wana, to Héritier to Innoss'B, eloko tu bakosala, yebango ekozwa kaka kwak, ekozwa kaka contre, parce que baza na page lelo et c'est Fally qui domine l'actualité. Donc eza na information na ye moko te, bato bakozape. Même kaka ke kosombela ba ebotaka polémique, même azwi mwana na ye, yo moni te, aposte Margo 6 à plus de trois reprises. Bafana biso bango bolobake mpo artiste na bango apostaka mwana ne période moko yango, yeba kopi. Donc eza guerre, kasi na comprenaka eza guerre. Donc soki bolandaka biloko wana, obela noka liboma. C'est normal bato baloba, mais yebaka ke pendant ke bato baoloba, baconcerné baosala boulot na bango et ils gagnent. Yo wazi Fally ndenge babeta ouverture ya kando wana, akebeta ofele, rêve, vous rêvez, akebeta ofele te. Pas Fally, ofele existaka te. Mais même kutu émission Univers Acoustique kaka ya pamba, bato babetaka yango moyena transport, mais ya betango na cachet. Nga moko nayebi mpo nazalaki na cuisine interne na baya mambo. Fally abetango ya cachet neti concert, et puis c'est le seul concert ya Univers Acoustique oyo emarcha ntina baboite, ntina babar, partout. Mais baartiste tout oyo oyebi babeta kuna. Donc azosalela temps na ye et puis il est là, c'est normal eke ezala ndenge wana. Kerit, kokamwa biloko ya bongo te. Voilà, Vincent Tunisie ya obakisa sur yango eza te? Sur Samuel Eto'o. Non, Mbuta tout dit. Mbuta tout dit. Voilà, na olinga sikoyo tosala bilan ya année 2021, surtout na musique na biso. Je pense que na 2021 eza na baalbum oyo mpe ebimaki badate moko, eza na baalbum oyo ebimaki na 2021, batube, basingle, makambo ebele ebele, baconcert mpe ebetamaki ya makasi. Mais nayebi te, na olinga totelema nano côté Héritier Watanabe, Fally Ipupa, mpo bango mibale babimisaki batube même jour, même date, presque même heure. Nayebi te évolution ya batube wana. S'il faut kosala bilan version Tunisie, okoloba nini, surtout côté ya vente na bango? Bon, en tout cas, en termes ya succès, parce que lelo, tous à la sincère, c'est que ma discours est comme un peu na koti mwa confusion. Parce que biso na tribunal ala tolobaka album Héritier simbi, il y a des gens qui nous qui, qui, ré- qui réagissent dans les commentaires, dans les messages, dans ma WhatsApp pour nous dire que il y a un album bino bolobaka simbi, esimbeli wapi? Moi, je l'ai toujours dit que nga navanda na Kinshasa. Na c'est vrai que nakobima, nabimaka dans sur 2 semaines, un mois, mais navanda jamais nanu 2 mois libanda Kini. Donc nazalaka na Kini. Donc nga nakojuge album par rapport ya place naza, et après, tant que chroniqueur, naluka mpe nazwa sondage ya ndenge ya libanda. Mais sondage ya Kinshasa ya pamba, so nakeka na Kini ya pamba, les deux albums oyo eza oyo, parce que ce sont les deux albums oyo ezalaki le plus attendu. C'est vrai que bato ebele basanosaki le 18, mais mosusu balimwa na nzela, mosusu masolo esuka kaka le 18 wana, mosusu ezalaki kaka non, le 18, mais lobi nango na ntongo toyoka su lisolo te. Mais soki eza na biloko mibale oyo depuis le 18 wana ti lelo ekenda, ezocontinue mpe kokende, eza les deux albums ya Héritier Watanabe na ya Fally Ipupa, avec des chansons oyo esali basuccès. Soki pas Fally, je ne sais pas nana kotia nanga tembe. Titre lokola Mort, titre lokola 8e merveille, Titre lokola Un coup, hein, ba, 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 nani ba babenga ngo nzembo ya ba champ ya ba champ ba Migrant de rêve, c'est à dire banzembo eza ebele oyo bato basepela nango, bamadali, yana beaucoup, yana beaucoup, hein. Soki oke na ngambo ya Héritier Watanabe, ozonga banzembo lokola ba nzembo na biso tolingaka mingi, Ogombe na Gombe, Baraqueur, nzembo ayembela nani? Ivre d'amour. Ivre d'amour te, ayembela Tete Kabwe, Fantôme, Ma raison de vivre, nzembo ayembela ndeko na biso na Afrique du Sud oyo azala na marque na ye ya bachampagne boye, Roi Manitou. Il y a beaucoup de chansons oyo ti lelo bato baseli. Neti ngai nabombaka te, Rakior pene eza donc coup, donc coup de cœur na ngai yango wana. J'aime beaucoup cette chanson. Donc eza na banzembo oyo, banzembo oyo natangi eya banzembo te oyoka ngai nayebi te. So tokiti na se, tobi totambisa micro na balabala, tokende na babar, na baboîte, banzembo oyo natangi par exemple, oyoka bato bakoyebi biso yango. Et puis déjà na album, déjà soda na 5 chansons oyo bato bakangi, eza déjà réussite. Album, toyebi mpasi ya kobimisa album, bato bayeba banzembo wana. Donc wana nabeti masolo ya communauté awa. Mais comme lelo tosala bilan, moi je pas aujourd'hui na parti kaka na ba oyo tosala basondage ya terrain, mais nalingi lelo, comme Mbuta aza wana, tosolaki na Mbuta, soki Mbuta akoyede biso na bachiffre, parce que là maintenant tokende na terme ya bavente. Na vente sikoyo, toke vente digitale na vente physique ya deux albums. Album nini ete baalbum yango, bachiffre yango eza ndenge nini? C'est là où maintenant tokoconclure lelo soki album ya nani oyo etekami makasi. Voilà. Voilà, Mbuta Likasu. Oui, Kerit, donc ndeka Vincent Obike, soki oza na Kinshasa awa, eloko ezorene, eloko ezoyokana, bakobeta yo lisolo te. Matoi no ezali, misu no ezali, obanomona. En tout cas, les deux albums eba le 18 décembre 2020 et esali année na esali une année nango, hein, ti nakoloba comptage oyo tokotanga lelo eza ti le 31 décembre 2021. Donc année wana mobimba. Pourquoi na batribunal aya toconfirma ke album Héritier erégné? Album Héritier erégné parce que eza na batemps moko mpe na musique, hein, eza na banzembo mosusu mona etekami te, etekami te na terme ya vente, mais na terme ya terrain ya bapirate to bato bayoka yango gratuitement, eyokani. La preuve, soki oke baconcert Héritier, nzembo eyokani te, soki otie micro boye, bato bakoyemba yango te, bayembaka elingi oloba bayebi yango. So otamboli babar partout, ozoka banzembo Héritier ezobeta. Tokozala bahypocrite te, faut to avouer ke ezobeta. So ndenge bato basengaki tokɔta totala bachiffre, tout ça, tobengaki mpe kokɔta totala, mais en comparant les deux albums, eza mpena butu na moi. D'abord na bacd physique, vente physique, album ya Fally, omona yango na baAuchan, omona yango na baFnac, omona yango na bapoint de vente reconnu, et akenda même kosala koaccompagne vente na baautographe. Totika bamona Héritier asala yango te depuis ebima le 18 décembre wana. Et puis vente ya Héritier ya bacd physique na baFnac wana eza mpena visible te. Le comptage nango te eza difficile parce que ezomonana te. Siko bokonte nini? Basomba wapi? Et puis bokonte nini? Comptage eza difficile. Yango tokimeli na bastream, na bastreaming, baSpotify, totali baresultat oyo barevenu ezozongelaka même baartiste na biso. Et puis ndenge toza boye, bachiffre oyo tozopesa eza te ke vente ya Mi-Ange Mi-Démon oyo esalami kaka na France te. Héritier mpena na France aza plus écouté te. Bamélomane oyo bayokaka bamusique na biso na France, enfin musique na France, mpo bacomptabilise yango normalement, eza bajeune fille oyo na bajeune garçon oyo bazalaka na bafrance wana e baza na bagenre ya musique na bango balingaka, oyo bakonsomaka trop. Mopepe wana eye mpe ti awa. Oyebi ke Spotify ekoma awa na Kine, mais consommation ya Spotify wana eza baartiste na biso te. Bakonsome plus baoyo balingaka. Bana na biso lelo baza na musique na bango balingaka. Okokote Héritier na makasi te, okokote artiste ya mboka na makasi te. Okokote, soki otuni ye Innoss'B, akoreconnaître mbala moko. Yango wana soki otali Innoss'B Na bavente par mois d'équivalence na Spotify, azo atteindre au moins 200 000 écoutes. Donc aza na bonne position na écoute, bazoyoki mpenza. Mais soki otali Héritier, omona Mi-ange Mi-démon, na baécoute omona 25 100 et 3 écoutes par mois. Donc tolobaka 25 000 écoutes par mois. Oyo donc 37 756 000 écoutes hein, par mois sur Spotify. Donc azoyokana na ndenge na ye, il n'est pas trop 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 consommé. Yango wana il faut asala effort na communication, neti baFrancis Dibaya, ndenge wana baconscientiser public, babanda kosomba bango na bikoute na réseaux sociaux, kosala bien. Mbutaka alinga kopesanga bachiffre, akopesa baconseil. Te, napesa conseil te, napesa déjà chiffre. D'ailleurs apesi yango wana ya liboso ke par mois quand même bazoyoka ye 25 000 écoute. Donc eza déjà mwa pas par rapport ya Héritier avant, apusani mwa moke. Siko soki oke sikoyo na ndenge ya bastream, hein, abimisa double album. Moko ebima na décembre le 18, moko ebima na bajanvier so bafévrier, bakote kuna. Mais siko dans tous les deux albums abimisaki, oyo ezaka album moko wana, premier volume nde moto ezoyokama, parce que soki oyoki banzembo yango, bagombe na gombe, barachel e baraker, banini, banzembo wana presque eza kaka na volume 1. Et l'album au total, année mobimba ti le 31 décembre, esali kaka 8 millions 116 104 écoutes. Donc pardon, 8 millions 116 104 streams. Ces streams sont hein, non convertibles car ça englobe tous les pays. Donc na bandenge ya ba Fnac et pardon, ya ba SNEP oyo bacomptabilisaka mpo bapesa basingle d'or to disque d'or, bakocomptabiliser yango te parce que eza ya monde entier. Donc ezokaka na bapays tout. Donc en général asali 8 millions 116 104 streams. Donc voilà Héritier Watanabe. Mais la chanson le plus écoutée na album wana na bastreaming eza Gombe na Gombe. Yango esali 2 millions 901 000, pardon, 2 millions 901 774 stream. Donc eyokani quand même. Mais na ndenge ya évolution, Héritier apusani, aévolué. Mais na ndenge ya comparaison ya deux albums, eza mpenza la nuit et la journée, donc butu na moi mpenza. Sikoyo toleka na ndenge ya pourcentage ya baécoute ya deux albums po ebimaki le 18 na biso, ebimaki na bafévrier so bajanvier wana. Ya liboso, Mi-ange, ezali 78 d'écoute et puis 22 kaka mpona Mi-démon. Donc so otali mpe na terrain awa, banzembo ya Mi-démon eza mpenza mpenza populaire te. Omonaka bami-ange nde mpe eza vraiment populaire. Donc c'est ça eloko nakoloba mpona Héritier Watanabe. Soki so toke mpona Fally, Tokooos nde uniquement streaming, parce que physique tolobi tobeti mwa kara kote na bango mibale, parce que comparaison eza te. Sikoyo toke sikoyo na bastreaming mpo tocompare déjà Héritier na streaming. Du 18 décembre au 31 décembre 2021, chanson la plus écoutée dans le monde, donc oyo eza bachiffre ya monde, ya France te, likolo eza na 16 millions 765 201 stream. Donc oyo eza, soki ezalaki na ndenge ya France kaka yango moko, mbela aza déjà na single d'or. Mais loko eza ya monde entier, moyeba mpe ezali single d'or eza te. Basi adouble seuil, po seuil ezalaka 15 millions, ye asali déjà 16 millions. Mais eza en général, ozomona wana likolo. Total stream de l'album ya Fally, 45 millions 351 085 stream. Boni différence? Ebimaki nzela moko, ya Fally ebimi, ya Héritier ebimi. Héritier asali 8 millions et quelques stream, Fally asali 45 millions 351, donc 45 millions et quelques stream de différence. Déjà eza wana, ya Fally gagné. Et puis soki tokei na moyen d'écoute par mois ya Héritier, tolobaki aosala 25 000 par mois. Ya Fally azosala 601 900 et quelque par mois. Donc écart eza molai makasi. Donc Fally aza likolo makasi. Donc voilà. Voilà, nayebi te, Vincent. So donc comparer na bachanson la plus écoutée, chanson likolo ya Fally eza na 16 millions 765 000 et quelques ya bastream, ya écoute. Héritier, Gombe na Gombe, eza na 2 millions 901 774 écoute. Donc allez-y calculer. Donc c'est ça. Voilà, je pense que baartiste émission baza ebele. Vincent Tuluzu, ya obakisa sur makambo Fally Ipupa, Héritier Watanabe? Bon, so tokende na baartiste mosusu, so Vincent opermettre, nakokende yango vite fait. Ah, moi, vite fait. Ya bato babisa bale 18. Te, bale 18 te, me baartiste na biso en général. 2021. Na 2021, artiste ya mboka asali année mobimba 48 000 écoute kaka année mobimba. Année mobimba. Donc ye aleki quand même Héritier. 48 000 écoutes année mobimba? Année mobimba. Héritier asali 8 millions, olobi? 8 millions. Héritier aleki ye? Oui, yango nalobi te, yango nalobi. Donc ye asali 48 444 écoutes. Na so Fally asali? Non, wana par mois, pardon, wana par par mois. mois. Côté Innoss, côté Fally asaleli 25 000. 25, O Fally asali 601 000. Nde artiste ya mboka na décembre kaka de, nakoloba na mois, hein, mois moyenne asali, asala 48 000 écoutes moyennement le mois. Ah, déjà c'est bon. So oke kotala ya Innoss'B, 138 000 écoutes par mois. Donc Innoss aza likolo. So oke kote Gaz Mawete, 141 000 écoutes par mois. Donc aleki na Innoss na baécoute na streaming. Robino Mundibu, 37 000 écoutes par mois. Donc aleki na Wata. Bizarre, allez-y vérifier. Voilà, Vincent Tuluzu. Oyebi, nga na ngai naloba eloko moko très capital, hein. C'est vrai que lelo chronique musicale ezwi nzela moko oyo ekomi mwa pasi ezonga ndenge ezalaki liboso à cause ya bapréjugé ya bato, parce que lelo biso on nous taxe de tous les mots. Donc soi-disant bino bato ya Fally. Maintenant, moi, la question que je pose souvent aux gens, c'est ça: quand vous nous dites que bino boyaka kaka kodéfendre, mais bino kodéfendre Fally, bon, nati eza mpena te, bino kaka bomonaka Fally, bino na c'est ce que les gens nous disent. Oui. Yoka, bino na émission na bino, makambo nyonso ezalaka ya Fally, Fally. Oui. Maintenant sikoyo, makambo mbuta tangi eza makambo nga mbuta na mbuta tovandaki, tolobi: bon, mbuta, ye topesa combien? Ye topesa 10 000. Bongo yeki ngani topia combien? Ye topia 13 000. Donc biso toinvente yango? Biso toyoki banzembo. Biso toyoki banzembo yango, presque tonopia bapourcentage. Eza makambo oyo eza vérifiable na babiloko bataka bastream wana. Quand on dit par exemple Innoss'B 138 000, Gaz Mawete 141 000, Voilà. biso toinvente yango? Talaka Innoss na nde bafonctionnaka na Gaz, ndenge afonctionnaka. Ah. Mais Gaz aleki Innoss na baécoute Na baécoute par mois. Ozo comprendre? Ntango sikoyo par exemple batie bino, par exemple awa batangi awa, nani aleki Fally? Yango oyo bino oyo bato babaka biso toya komonaka Fally, nani yango aleki sikoyo Fally? Yango biso tomonaka Fally na bango batangi awa, to tobeta masolo ya bakombo, parce que komaki comparaison balbum, comparaison balbum, comparaison balbum. Biso en terme ya succès ya milieu, tomoni succès ya bon Héritier eza, mais soki toke sikoyo na ndenge ya bavente, ngai te, mbuta te, bastream yango moko Bongo elobi. natangi te yango oyo Ah. kotangela bato. Koffi Olomide, 228 000 écoutes en la moyenne. Ozo sentir? Wana na mois? Na mois. Na mois. Ozo comprendre? Donc soki totie, premier c'est Fally, deuxième c'est Koffi, troisième c'est Gaz Mawete, Et puis Robin. Quatrième Ferre. te, quatrième Innoss. Zala bandela: premier Fally, deuxième Koffi, troisième Gaz Mawete, quatrième Innoss'B, cinquième Ferre Gola. Mais ozomona écart eza mpe kaka, sikoyo baécart eza makasi, ocomprendre? Et sixième Robino, et puis le septième Héritier Watanabe. C'est-à-dire, moi, ce que je suis en train de dire ici, c'est que bato lelo ekomi nango, bon, heureusement biso tosala presse ya nzala te, balimbisanga, tosala presse ya nzala te. Ezalaki fo okemba nde nsima musicien mpo ozobanga koloba makambo ndenge eza, mpo ozobanga tokeba musicien apia elamba te, apia mbongo to apia parfum te. Biso, nous, on fait pas cette chronique musicale là. Nous, on dit des choses ndenge eza, on s'en fout de ya baémotion ya bato. Osepela, tosepela te, le plus important, biso toyoloba vérité. Message. Donc eloko ngai na ngai na puye mpena yango wana, c'est lile. Biso toyolobaka mpe, tolobaka o Fally boye, toyoloba yango te mpo tolingaka Fally, mpo toka bafanatique ya Fally. Non, les chiffres sont là. Tant tobetaka masolo na Afrique awa, s'il faut parler baartiste oyo bakangi na Afrique, moi j'ai dit Koffi Olomide, j'ai dit Fally Ipupa, j'ai dit Innoss'B. Les preuves sont là. Ozo comprendre, on dit pas des choses quoi. Bango mpe misato balandani. Gaz mpe akoti na kati, mais Gaz mpe fasa makasi na Afrique, ye mpe fasa makasi. Donc bref, eloko biso tosenga bamusicien lelo en général, batika kokosama na bachroniqueur flatteur bazwa pembeni na bango mpo babimisaka biso nire biso tolingaka bango te. Non, biso, c'est-à-dire faut bacomprendre ke biso mpena tozalaka bajournaliste ya neutralité te. Po moi je suis pas neutre naloba, moi je suis du côté de la vérité. Là où il y a la vérité, c'est là où moi je suis. Moi je suis pas là pour dire oui place oyo eza, non place oyo eza. Moi ngai aloba te butu mpo nasepelisa musicien moko boye, non. Ozo comprendre? Oui, oui. Donc lelo bamusicien faut bacomprendre que batika kolanda bato bazoflatter bango. Ntango mbuta likasi ayebisaka bango ke réseaux sociaux, réseaux sociaux, aloba yango pour pas par plaisir, azoloba yango par des preuves. Lelo, lelo la personne oyo aza makasi na oyo oyo nakoloba achapeauté 2021 na bavente, c'est Fally Ipupa. Soki oke na tournée, ye moto azwi badate ebele. Soki oke en terme ya barécompense na ne batrophée elandi, soki oke mpe na ndenge ya terrain, okutaki awa na Kinshasa album ne aochapeauté. Ozoko, c'est-à-dire soki oke mpe na ndenge ya réseaux sociaux, oke na Facebook na page na eza likolo, oke na YouTube eza likolo, oke baplace nyonso, akoti kaka TikTok lobi lobi awa afole déjà bamillion. Pourquoi? Parce que il est tellement présent, puissant. Eloko mosusu ko tosengaka na bamusicien yango wana oyo bakomisa biso bato ya Fally, eloko tosengaka bamusicien yango wana, bozala très actif na réseaux sociaux. Donc Fally mpo baza exemple à suivre. Aza exemple à suivre, toboya yango te. Koffi Olomide oyo kutu aza papa, mais ntango azobeta bajeune Koffi Olomide kutu lelo lelo, Koffi Olomide ayi mutu moko boye, fato beta masolo ndenge azalaka. Le passé. Mais ti lelo le mutu azotia bango kaka, batala kaka 228 000 écoutes par mois, eza gt na nsima liboso ya bana, liboso ya bajeune oyo fallait nde bazala na place oyo Koffi Olomide aza. Pourquoi? Et puis tala écart, ozwana sikoyo écart ya Koffi par exemple na Gaz Mawete, zo écart to na Robino to na Héritier, zo écart. Il faut féliciter. Donc, mais pourquoi Koffi a réussi? Parce que Koffi a réussi à avoir une équipe oyo bacomprenant système ke lelo sans réseaux sociaux tozala te, avec Angelou Central qui a félicité lelo, parce que mosala Angelou Central lelo ezomonana, parce que c'est lui qui est le monteur cerveau ya makambo etali réseaux sociaux ya Koffi Olomide. Et ça se voit que c'est un homme qui est vraiment puissant. Sikoyo bamusicien na biso oyo batikali, le reste wana, boluka bato lokola baangelou Central par exemple. Ozomona mpenake Angelou Central lelo, tala page ya Koffi, tala bainstagram ya Koffi, tala batiktok ya Koffi, osanti ke ezovivre. Eloko ezozanga bamusicien na biso sikoyo yango wana. Sikoyo leke makambo boye, ole batala biso na ngambo ya makambo oyo biso tolobaka, bao batala biso na ngambo ya ba soi-disant bafanatike, nayebi te ya forme nini. Sikoyo barésultat yango bobenga biso kaka su bato ya Fally. Ntango toya na batango barésultat toyeba yango ya nde mobima, parce que tosolola yango lelo, esika oyo musicien olia mbongo eza na réseau sociaux mpe kaka. Te Vincent, tosala bango plaisir. Fally asalaka 13 000 écoutes na mois, Robin de 680 000 par mois. Tosala bango kaka plaisir te. Fally nde 601 000 écoutes par mois wana mpena. Donc bototika boni boye. Après lobi boya susu bino bomonaka Fally. Ezanga te. Te, tomonake mpena. Nga nalinga moto amoni ke baya bacontredire. Wana sikoyo ebimisa bapreuve tangible. Biso tobimisa. Akelukela chiffre yango. Akoinventer yango na ndako na bango, lokola lokola osala lileta mwana classe oyo eza makambo eza déjà bakende evandi wana, moto akende otala. Ozo comprendre? Moi en tout cas, je demande à nos artistes musiciens, bosala mosala na bino bien, boza na batalent bien, boza na banzembo ya bien, mais boluka bato lokola baangelu Central, nakielanga mosika te. Bato trop na réseaux sociaux, bomona mpona na streaming boye zéro stream kutu, tokotanga ata kombo na te. Sele yo, yo tanga te po Zéro stream, zéro. Zéro stream. C'est vrai. Totanga te po ata mbwa ya réseau na réseau sociaux yo. Mpona otanga sele yo. Mais nayebi te, version Toulouse na ano toyei totika biso na fin de l'année, chanson nini ningisi ou soit oyo ekangi, oyo ebinisi mpena mboka na biso? En tout cas, la chanson du moment, c'est Bokoko. Tosala bagete. Ah ouais. La chanson du moment, ah ouais, c'est Bokoko. Ouais. Totikala biso bamidi ya 14. La chanson du moment, la chanson omoni oyo nini, bokoko ecartonne ndenge yo mpe ya Innoss mpe fa ecartonnaki, c'est-à-dire ekangi bato nyonso eblengi tona misike. Yango vidéo ya président de la République, hein, Mbuta. Grand prêtre. Mbuta, amoni président de la République azobina bokoko. Mamadi Doumbouya, le président, le président jeune, le président strong. Des fois te babenge Daichi, babiri bokoko, pekisa ye batala yo, mais so ezalaka facha beki ta réseau sociaux lelo toyebi te, ébullition totale. Ah Donc bon. Eloko wana kerit kozala nango complexe te. Yo zwa mpena kota na réseau sociaux, tala bachiffre ya koloba, bachroniqueur ya biso bakokaka kotala te. Eza devoir à domicile oyo akoboya akota vérifier. Bona apekisi moto, baza na batelefone, bakota, mutu nyonso aotala biso atala na bachiffre, eza ndenge topeseli. Et puis so otali mpe na baconcert, omonake Fally na année abeti plus de 25 concerts ti le 31 décembre libanda ya mboka. S'il vous plaît, majoritaire ya majorité ya baconcert, so otali minimum ya baconcert Congo, mais omona Héritier Wata, majorité nakoloba la plupart des concerts de tout RDC, Kinshasa na intérieur, étranger abimaki mwa Abidjan, concert privé, mais baconcert to wana te. Afrique du Sud, voilà, Afrique du Sud ezalaki mpe libanda. Donc Afrique du Sud, à part Afrique du Sud, à part Abidjan, les restes Kinshasa et l'intérieur, et a cartonné, hein, a cartonné. Donc elakisi ke eza bien, mais côté kaka bachiffre, faut Francis Dibaya asala mosala na ye bongo mpe asala mosala, voilà. Ok, voilà, je pense que bilan esili te. Oyo amoni aza na makanisi etinda su, tokende na bapoint, tokende na bapoint oyo na bilan, différence ya boye na boye, tokosala yango. Mais je pense que tomona cha Soki mpe tolobi, parce que les deux yango bazoki lisusu na bagénérique, soki tolobi tocompare woso na nzoto, ekokende lisusu kaka genre. Donc tozela woso ekoma un mois, après tokokisa ngo na un mois ya nzoto. Tokotalaka, tokale nzoto na un mois, tokale mpe woso na un mois, tosala, tokolobela so bachiffre. Il faut tolobela guerre eza. Il faut tolobelaka bachiffre, parce que kala tondobeta masolo ya hit parade, tondoyeba album ezocartonne, album eza premier oyo nao naza premier na hit. Siko premier ya hit, mikolo oyo hit parade ekomi ne yo mambuta ozotanga, c'est-à-dire que tokoya su na masolo te oyo mpe congolais te, oyo eza te konga na mbuta tomeli biloko na biso mpe tokomosala bacalcul te, oyo eza monde entier. Donc ce sont pas des choses oyo toya koinventer. Donc pour dire que nos artistes musiciens doivent comprendre que tant ya flatterie na télévision eza te, il faut toloba na makambo vérité, comprendre vérité ezaki. Bamusicien na biso baosala mosala bien, mais baluka bato bakobooste bango makasi. C'est pas important de venir ignorer les gens ici et puis à la fin, quand on voit des résultats, on trouve que c'est autre chose, voilà. Voilà, je pense que toza déjà vers la fin, monsieur na biso, mais nanga tuna juste question suka, comportement ya baartiste et musicien. Tout le monde, la vidéo mo ezo circuler awa, artiste Jason Derulo américain, comment ozobunda na bafanatique na nzela? Papa, wana aza artiste. Ye bato bacomprendre yango lelo ke artiste aza être humain. Donc soki omoni kaka mwa baréserve, ezalaka mpona koboma kaka moto, mais toyokaka mpe mitema mpasi moko kozwa ide te. Donc na minute oyo, faut bayeba oyo artiste musicien aza être humain. Tala Jason Derulo, akangi motema te, babenge h h afâché, akonie baya wana bakofi ti bakangi ye na bagarde na ye, bainterpelle bango. Après soki combien des heures, soki ndenge nini, balibere bango. Mais bajongo mpe baza gentil nde baa bafanatique, banaotumbola kaka parce que baporte plainte te. Donc c'était ça. Voilà, il y a un mot de la fin et puis basalutation na bato oyo badisposaki temps mpona. Bon, mot de la fin eza kaka ndenge totangi bachiffre ya ba deux album wana ebimaki. En tout cas, bafan bakotakota mpe baverifie elongo na biso, bayela biso na bacommentaire to na bafacebook, banini, bawhatsapp na biso, bakomela biso, bacontredire biso. To na mposa bacontredire biso, eloko to nango mposa yango wana. Donc naosisa kaka boss Tangi Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates, bonne année na yo et puis vacances kitoko place oza. Motema maafefe fanzu koko Arafat Makizembe, phénomène bizarre, babonne année na yo. Gary Wele gi, babonne année na yo. What's up man, bon propre établissement, mon frère, boss Placide Ebio, restaurant business class VIP, babonne année na yo. Boss Bijou Pirate Ouragan, babonne année na yo. Jean David Kiambote. tous. Pepele ya Betolo, motema baye Bili Nzimba, babonane na bino. Clarisse Tanga Moyembi, motema Gilenga Ntembe, Claude Tembe Monima Poto, babonane mauvais depuis Louvière. Judith Oumba Compressor, bon séjour na Kinshasa, un coup, un coup, un coup. Et puis boss Robert Bukoka 277. Pour finir, Pichun Chassa le président, boutique Solution la Lualaba, merci vraiment, merci. Tozelaka bino na ba WhatsApp comme ça, tosala mwa bocompare, puis botindela biso. Voilà, Vincent Toulouse, le mot de la fin là. Ah, mo bonne année kaka. Nga na osengala bamisien na biso ana sika ebandi 2022, ezala année moko ya détermination, ya progrès mpe ya succès, ya réussite ya bacarrière na bango. Bameka mpe koréajuste bamakambo bazomona ezomarche bien te. Lelo musicien, il faut arrêter kolia na mabanga. Musicien lelo, faut arrêter kolia na koyemba motu. Donc mpo musicien azwa mbongo, faut ayemba motu. Po azwa mbongo, faut abwaka motu libanga. Bamusicien lelo bakoma misusu, omona ndenge alamuki 6 heures, ayepa prêtre moko boye, prêtre ana pena avandisi de 6 heures dans suka yambe 15 heures mpona suka apesa 50 $. Musicien faut arrêter makambo wana. Siko po mpe bamusicien bakite makambo wana, faut babanda kolia na mosala na bango. Biso lelo nde toza boye, il faut toencourage bamusicien na biso nde bongo ke musicien ozaka obligé te oyemba, osala album, oyembi motu, oyembi bato, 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 bato mpo bapesa mbongo te. Et la meilleure façon musicien akose vivre bongo eza kaka soki aréussir bastream oyo o mbuta ati kotanga awa ke yango nde bavente, yango nde ezaki ya koteka, yango nde eloko ezopelise bagims, bajet privé, ezosalaka bana bandeko na biso oyo baa na badaju wana, okuta bango bango balara danger, yango nde. Nino. Nino. Nino kaka na bastreaming, kaka un mois ya pamba, disque de platine. Ozo comprendre? Donc biloko biso po biloko biso toza encourage bino bamusicien, yango wana. C'est pas le moment ya koyaka o te. Bino bomonaka mutu moko te, biso tolakisaka mutu, tobetaka, epesaka exemple ya mutu, parce que tozomona ke il fait mieux que les autres en terme de tout. Lelo bapreuve yango oyo tozo encourage bamusicien na biso oyo bazomona ke makambo biso tolobaka eza important, bamona ke eza important. Il faut bamusicien bazwa basala mbongo na mosala na bango. Yebisa bato, toyebisa bafanatike nyonso ya tribunal, à partir ya lelo nde tokoti 2022 boye, musicien nyonso oyo aza kose produire, ezala na intérieur ya mboka, ezala na Kinshasa, ezala libanda ya mboka, désormais faut atiaka video na ye na réseaux sociaux. Toala mposa video. Te, faut atiaka video na ye ya concert na réseaux sociaux. Soki atie te, nga buta likaso nasalaka effort, nazwaka yango, mais totiaka te mpona korespecte opinion ya balo oyo. Soki otie te, okomona ngo na tribunal totie. Moko kutu nga nazwaki, namonaki baimage na bi ya boye, so naye koloba après komi oyo omonaka kaka yo kaka. Nga kutu baconcert boye ebetami kaka na basukasuka. Kasi nga mpe namonaki kaka na décembre awa ya musicien moko mpe ya monene ya mboka na biso awa. Piaka continental. Nabi donc nazwi baimage. Toloba te. Te, na tribunal oyo ezoya, tokoloba. Te, moto anga afiki tribunal nde tokoyabela na bapreuve tout. Non, faut koloba. Abone difforme te, tokoloba te 2020. Ota babeta masolo ya mpiaka yango, par exemple neti nga personnellement nalobi mpe nga bi soki toyebi toloba ngo na moment oyo bimondi ete oyo osalaka droit de réponse, nzoka rien, po biso tokala na biso kaka bata vérité. Video ya bamusicien basali bapiaka 3. Ah bon? Kaka na décembre awa babimaki mpe awa. Somona kosala mpiaka, yo moko yanga milobela na toloba na biso te, tobombi bango. Bango moko babitielaka bavideo na balembe. Ah bon? Poso batie te, biso tokanotia sikoyo. D'accord, je pense que message Bah, est eza passé. suite. Et nous encourageons nos artistes en général. En tout cas, revoyez un peu votre équipe. Il y a communication côté internet. Parce que lelo, que vous le voulez ou pas, c'est l'unique endroit où les musiciens le logo côté sambo. Olingo lingate. Donc, essayez un peu de revoir la une stratégie. Net Kofi Olomide. Net Kofi Olomide. Aza na Angelu Central. Oyo lelo tomona ke yi Kofi azopese, soki na tala babiloko nyonso na ntango omona ke Kofi Olomide azopese na biloko wana nyonso. Soki Kofi Olomide kuta asala bamino bafuta jalo, lelo aza kaka ebongo. Baoyo bazobima lelo ndeni bao kopusana ata katikati ya Kofi Olomide te. Ngai lelo navandeli kaka Kofi oyo bao kopusana ata na katikati ya Kofi 200, soki 238 biso 18 000 par mois. En tout cas, totika baja pampamba tosala wana. Bamusicien bazwa conscience ya boulot na bango, baluka équipe ya bien ya bacommunication internet mpo batekaka na internet. Wana nde esika bakozwa mo musicien azaka wana te mpo ayembaka mutu, mpo abwakaka mutu, mpo avivre na vie na ye. C'est pas ça. Voilà, je pense que le message est capté. Un grand merci déjà à mon vieux Chico Moucheni. Mon vieux Chico Moucheni, il y a eu un place aux. Merci. aussi à Dada Olungo la Suisse. Merci aussi à mon ami Megra Mangwana, les banquiers, sans oublier à Pistis Galliano, à Bière de Lix. Merci. Na bato tout balingaka biso. Un grand merci aussi à Chris Sarkozy, Beauté Magique. Merci aussi à Daryl Diwantesa derrière la caméra. Un grand merci aussi à Gilles Vazolandonga. Merci aussi à Parousia et ça. Merci à l'équipe Mobimba et à la voix du peuple. Tout le monde bongo au prochain numéro.